Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV ezwi ezwi plus na telemeli lisusu napesi bino mbote ba amoureux na ba amoureuse ya ba recette ya ba histoire ya makambo nyonso. Nasengi kaka na bino bokota kota bomi abonné na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo. Tozosala kolamba oyo makambo nyonso bokomona ezalaka eza nango tokolokota te. Napesi mbote na bino nyonso. Awa toza lelo na recette na biso ya madesu ya rouge. Madesu na biso ya rouge eza madesu ya kokalinga. Ba madesu eza modèle na modèle, ekolo na ekolo basalaka madesu ekolo na ndenge na yango. Mais tozozwa sikoyo, tozotriche mpe ba ekolo mosusu, tolakisa mpe nde basalaka madesu na bango. Neti ngai naza moto etela madesu mpe toliaka na mboka na biso, tolingaka nde ya supu. Awa sikoyo tozosala madesu ya ekolo ya bana Goma, bato ya Bukavu. Bango basalaka madesu na bango te ezala mai mai, nde na mwa ata mosusu na Kinshasa nde kozala neti ya supu ya kolia nango fufu ya kolia nango. Bango basalaka ya kokalinga nde mpe tozomeka lelo kosala madesu na biso oyo, tomeka kokalinga madesu na biso yango oyo. Avant kosala madesu na ngai, nasukolaki maboko, naponaki madesu, naponi moko moko, naponi ya kopola, nabwaki, nazwi, natie mai, natokisi yango. Sikoyo soki olingi otokisa madesu na yo, bamama bomonaka madesu mosusu soki otie na moto, otie mai, mosusu elembi, mosusu ezolemba te. Il faut mpona kosalaka yango mpo ke nyonso elembe ezala te, ebongi kotiaka nanu mai ya liboso, otie mai ebele, oponi madesu na otie mai ebele, etoke toke. Soki omoni ebeli te, obandi kotia siko mai moke moke, okomona madesu kobela bien. Mais soki oponi kaka ke ozwi, otie kaka mai mbala moko, première tour, deuxième tour, madesu mosusu ebelaka, mosusu ebelaka te. Ok, ba awa sikoyo na kati ya madesu na biso, nakosala yango na mafuta mbila. Mafuta mbila na biso yango nakosala yango na tomate na biso ya kopo biso totia yango bato oyo biso tosombaki awa epai bazotekaka mingi ya kotia na boîte. Nakotia mwa spice moke, mwa tanga, mwa muscade moke, nakotia matungulu, nakotia mwa nani, mwa ai yango na nsima ebombani, nakotia mwa céleri moke, nakotia poireau moke, nakotia mwa feuille de laurier moke, mungwa na biso ezanga te, poireau na biso mpe ezanga te. Nsima sani yango akopresente yango wana. Awa sikoyo tosi totie, nakolamba yango kaka na nzungu na ngai akonga mpo tokende vite vite. Nabakisi moto na ngai, nabakisi moto na ngai mpona bana kokalinga madesu na ngai. Mafuta ya mbila yango wana nasi natiaki na moto, nalakisa bino bino mafuta ya mbila yango. Mafuta ya mbila bana, mafuta mbila yango kitoko euti na Afrique, euti na mboka Liberia. Mafuta moko elalaka te, ezalaka lokola mafuta ya l'huile, mafuta moko kitoko. Botakaka elongi nango ndenge ezali wana. Yango oyo totie mafuta na biso, lutu na biso mpe ya kobalola yango wana. Tobalolaka toujours na nini na biso, tokotia madesu na biso awa. Tokotia madesu na biso wana, nasi nabakisi moto kuna, tokotia yango po te bakokalinga. Eza deja na kati ya mafuta na biso ya mbila, tokotia yango tokalinga mpo bana bongo bakalingaka bango mafuta. Tokobakisa mafuta na biso mosusu, mafuta ekoki te, mafuta eza deja ya kolala. Bokamwa te, eza mafuta yango kitoko, eza deja ya kolala, etikalaki nango moke. Kokalingana bomoni madesu na ngai oyo, yango oyo eza ya kokatana-katana te. Bato mosusu bomoni mpo wana madesu mosusu ebimaka, madesu mosusu ebimaka buyi, kotia mai ebele ebele mbala moko, mwa madesu etoki ebeli, me madesu ebimi buyi. Ntango ekobima buyi na mamere, eza kitoko te mpona kolia. Madesu ebongi ebima moko moko, moko moko. Madesu ebongi ebima mpenza moko moko, ebongi te madesu ebima buyi buyi, eza bien te. Awa sikoyo tokotia mwa vegeta na biso, tokalingela yango nzela moko, bagu nyonso wana ekota bien. Nsima nango tokotia mwa muscade moke mpo eza madesu. To madesu oyo ya gombo batiaka mingi, batiaka mbisi te. Bango mingi balingaka mbisi te, balingaka kotia nyama te, eza kaka kokalinga kaka bo bakolia yango na loso ya pembe, mape kaka kitoko. Eza te biloko mosusu nde kaka kotiaka biloko, kotia mbisi. Tokola tolambaka mpe ya kotia bambisi, kotia ngulu ya fime, kolambaka yango, kotia matungulu na biso. Bozomona ete totia biloko moke moke mpo ekota, tokalinga yango mbala moko. Totie matungulu, totie céleri na biso, totie ayi na biso. Yango wana bozomona ndenge ezokota awa. Totie poireau na biso, totie poireau na biso awa, totie feuille de laurier na biso. Sikoyo tozobalolaka, tozokakaka moto, tozobalolaka, tokalinga yango. Okokalinga no mpe na mafuta ya l'huile. Nga namonaka mpe aire moko mafuta ya mbila mpe ezalaka kitoko. Okokalinga yango mpe mafuta ya l'huile, bandeko, problème eza te. Mafuta sikoyo ya mbila oyo nayingisaka yango te, natiaka moke, eyindi kaka ndambo nde sikoyo natie mpo ebimisa minga te ya solo, ebimisa ndako. Eza kaka ya kokalinga. Ndenge totiaki deja nani, totiaki vegeta na biso. Vegeta ezalaka na mungwa, tokotia mungwa moke, tolingi te mungwa elekaka na biso. Vegeta ezalaka na mungwa. Awa sikoyo ekomi, sikoyo tozokalingaka madesu na biso. Tolobaki na kati ya tomate, nakotia nanga tomate ya mbuma te, batomate nakotia tomate ya kopo. Biso tomate ya kopo yango oyo, yango oyo awa batielaka biso deja. Biso tozala na tomate ya kopo te lokola na baEurope, lokola na Afrique. Biso ezalaka deja, batie deja na kati ya boîte awa. Soki olingi okende oluka tomate ya kopo lokolo ya Afrique, okende na bashop ya bamagasin ya baarabe to ya banoir mosusu batekatekaka, okoki kozwa na yo. Tokotia mwa tomate na biso ya kopo, mwa tomate na biso ya kopo eleka pe te, po soki eleki mpe epesa bien te. Batie 2 litres ya tomate na biso ya kopo. Tie, nabandi kokalinga madesu na ngai, nabandi kokalinga madesu na ngai tina ntango kobela. Nabosaka madesu wana, kotiaka yango lobi na butu. Soki omoni bosala recette ya madesu, olakisa na bavideo, ebongaka te kaka wana nde kotia madesu otokisa te. Okoprépare déjà madesu, okotokisa yango ata na ntongo, okotokisa yango ata na butu, olatisi nsima okoma olakisa ndenge ozolamba. Eza te kaka wana nde okozwaka madesu, otokisi yango. Mama ya kosala heure nini oyo bo bango baliaka yango mingi na loso, baliaka yango mingi na loso. Ça dépend te, okoki kolia na fufu, mais baliaka yango na loso. Eza kaka kokalinga yango, bakalingaka mpenza. Ntango ekobelana kitoko, koka eloko na elengi na kati ya wana. Botalaka yango kaka ndenge ezokalinga tina ndenge tokopresente yango. Nzungu ezalaka na moto, nini, esaka te kobelisa po tosalaki makambo nyonso ezalaki déjà préparé. Tokoba kaka na kobalela, tokoba kaka na kobalela. Bomona madesu na ngai eza buyi te, bomoni madesu na ngai ebimi buyi te. Mpe namekaki yango, eza te misusu matungulu nani ezakota na lutu ya te. Misusu omeki, madesu mosusu ebeli, madesu mosusu ebeli te. Wana topesi mopaya ye. Ok, tokitisa yango boye, kokita wana topesi mopaya lie madesu nini bapesi ngo. Osukuna loso wana ya pembe, loso ya pembe oyo bakitela balambaka na ozwi, otie mwa loso na yo, otie mwa loso na yo. Bino moko bozomona ndenge ezokalingamaka madesu na biso, espèce mpe couleur kitoko. Yango wana ezokalingamaka. Eza te ozwi, otieli mopaya madesu, azoka ata bana bazoka oyo ebeli, mosusu ebeli te te, oyo olaki ndenge akotia mai te. Bandeko na ngai, totika eyebana ekalingamaka, ekalingamaka. Ebongo tobandela suma moke ndenge tobandaki madesu na biso. Balobaki avant madesu na biso, soki osombi madesu, mama, okotia yango, bandi kopona yango moko moko, mpo madesu mosusu ezalaka na mabanga, mosusu ezalaka banyama, mosusu ezalaka kopola. Otie madesu no na sani, otie plateau kuna ozopona. Ntango oponi, otie yango na mai. Neti ngai nafandisaki yango na mai ata une heure de temps, nafandisi na mai naye kosopa mai wana, naye kosokola madesu bien. Ntango nasokoli madesu, natokisi yango. Kotokisa liboso batiaka nanu mai mingi na moto makasi. Ntango madesu ekotoka, ekotoka ekiti mai, entre temps yango mpe ezobela ekiti mai. Ntango madesu ekokita mai, ozwi deuxième tour, soki omoni ebelaki te, ozwi otie mai moke, obandi kotiaka yango mpo madesu mosusu ezala mpe makasi mpona ebela. Première tour batiaka mai ebele, deuxième tour otwi mai moke otie mpo madesu no ezala bui bui te, madesu no ezala ebela kote moko, mosusu ebeli te, eza bien te bandeko. Nsima na yango tobimisi, ntango ebeli nyonso, naye kozwa mafuta ya mbila, natie na pano, natie madesu na ngai na pano, natie matungulu, natie mwa ai, mwa ndedi, mwa céleri, mwa muscade moke, mwa vegeta moke na mwa mungwa. Nde sikoyo na tomate na biso ya kopo, tomate na biso ya kopo wana totiaki, nde sikoyo tobandi kokalinga. Nakotia nini te, nakotia mai te lisusu na madesu ya kokalinga, nakotia ata mai moke te, kokalingama nango kaka eza kaka toujours ya kokalingama. Totoki yango na sani, moto akoki kolia yango na loso ya pembe. Soki omoni olingi boye, modele mpe ya supu ezali. Soki olingi yo neti okalingi yango boye, okalingi, olingi otia mai, ozwi otie na yo mai soki olingi ya supu. Mais biso nde tozolakisa boye recette oyo eza recette ya modele mosusu nde tolakisi. Bana Goma mingi, bana na biso ya Bukavu mingi balinga madesu ya kokalinga. Bana Kinshasa, bana Lushe, namoni bango balingaka mingi mwa supu po balia nango kakonto, po balia nango fufu. Ekolo na ekolo ezalaka modele elambelaka madesu nango. Madesu na biso ekowumela te, esthétique wana ya matungulu, madesu tobongaka matungulu mingi. Bato mosusu baliaka mpe madesu na sukali, baliaka na sukali na madesu ya supu ya biso oyo bomoni eza ya kokalinga, natie mai te, eza kaka kokalinga. Bon, sikoyo tokopresente madesu na biso, tokopresente madesu na biso na sani. Mai ekozala madesu wana te. Kopresente yango na sani, bomona modele tolambeli madesu na biso wana. Madesu esila toujours kokalingama, na presente bino na sani, bomona yango ndenge ebimi. Omeka mama madesu na biso yango oyo, bota madesu na biso yango oyo, mutu nango ya kotokela yango oyo. Omoni nde madesu na biso ebimi, tokalingi yango kaka oyo eza kaka ya kolia nango kaka loso. Tali ebimi kitoko. Na banzi bomoni elubu na biso ya lelo bamama, nakosa yango na suka yango oyo madesu na biso yango wana ebeli. Omeka okoka yango ndenge eza goût, soki olinga mpe kotia pilipili otie. Donc tosukisi awa. Mbote mbote na bino bandeko na ngai, mbote na Nadine Bola TV na Papi Bola. Soki omoni biloko mosusu ya kolamba epai na ngai eza, toza nango besoin, kota na Nadine Bola TV, okokuta yango. Mbote na famille na ngai mobimba, baninga na ngai nyonso Australie balingaka ngai, na bayini na ngai nyonso balingaka ngai te, bambote na bino. Madesu na biso ya rouge yango oyo, madesu na ngai ekatani te, ebimi bui te, ekatani te, yango wana. Ok, bye.